Journal lelo esimbi te. Nzambe abisinga na 2000. So nabeti masolo ya Pierre, bomona ngaki nalelaka mingi. So komona malewa, soki nake malewa, nakoke malewa moko oyo nayebi ke etulaka mingi mpo batielanga ebele. Oh. Kokendaka bamalewa ezalaka na nzela polele te, bato balekaka, ezalaka na baclient ebele batekaka na fiere. Kendaka bamalewa ezalaka mingi na basani ya kopa. Mwasi azotiela bato biloko, aza na mai moko ekoma lokola fulufulu ya savoir jaune. So adindisi kaka sani, abimisi, asokola yango su te mpo baclient baleki ebele. Apangisa yango na elamba moko boye wana. Soki soki okoti kosenga eloko mosusu te, avant nano tomba mbimbi yango, tunaka na information komba moteki malewa na nani, mpo benge nakoma kanisa kwa client ya kala. Mama elali ye ngai oyo te, banda nayaki mama yo ozalaka, soki omoni bato owangani baclient ya kala, nakosaka boya partenaire privé ye yeyo. Pasta, expérience makasi boye. Nazobetelo badossier nga naleka ndenge maa Sofi bango nanga mutaka ya quartier.